Ma, papa. Babi la marraine, tatou. Nga wana na ye. Ma bon dimanche e belé lelo na bande kolanga. Donc, kande tole la ka, na wana wote ki pe eklizo. Na bande ko balandaka la marraine. Ba papa, ba mama o balandaka la marraine. O la marraine lula bino, bino pe bo lula e. Balobi ba dimanche la marraine a la air fixité. Kompe na koki ko beta en direct. Kompe na ko beta demain. Oyo le non mama dimanche na sala ba en direct. Pour dimanche esa journée o vraiment. Lelo soki na ye botu na nga na yeli nini. Li kamunini lelo la marraine a ye na liboso na bino koloba. Soki na zo yebisa bino, tolo wana distraction. Ebele ba zolo ba yepe, li kamonoka ya wana tous les jours. Parce que distraction de moute meme, ezo mema mabe, na katia ba foyer. Distraction ezo mema mabe, na katia ba ninga. Distraction ezo li ko boma communauté congolaise. Parce que distraction ezo mema biso katia na ko bunga. Distraction ezo la ba porte ebele ya mabe. Mais quand tu n'as pas l'occasion de longer dans Zambé, maman, aux gens à porte, tu m'envoies dans repère sa bénédiction. Mais distraction dans ma porte est belle. Bah maman, nasuili solo, bah beninga lelo, bah bandi ko benanga nga lobité. Ouais, un moment à Zambé là, bon c'est la nana, bah appelle na bino na ko, na hôtel à moi après. Tant bazo benanga, bande ko nanga, naye ko so appelle, bon tout nanga nini. Ndeko na biso mwasi o ya tanga mi na kombo ya Sandra il paraît abomi mobali na ye na 2h45 ndeko na biso mwasi abomi mobali na ye mobali ango kombo na ye nani soki JR balobi babandaki li solo liboso e banaki ndengani na explication na zui e babandaki liboso na koswana. Baswani. Après avoir koswana, kimia ekotaki. Tangu kimia ekoti, bandeko nanga. Mobali pona ya monike, c'est fini. Kimia ekoti, tokozala bien la mwasi nanga ndenge, masolo ezalaka. Bandeko nanga, nzoka mwasi, yena bomo inaye, kimia ekotaki teo. Moi si na motema na ye kimye kota kite. Ni na makanisi na ye. Ba mama na nga ba fani ya la marena. Na zo yebi sabino. Kimye e kota kite kati nande kona biso Sandra. Me na moma wana ba trouva kipe. Tangu e komike na butu. Balali si pe bana, bango pe bake ko lala. Bande ko langa po landa nga bnie. Losambo nandaku ezala kate. Na yela ki bino sije ya Blaise. Na yebi si bino sije ya Blaise. Eza mulai. Mena ko banda ko pesa bino kaka ndambu. Poso ki na bandi sije ya Blaise nyoso lelo. Na osili sabi epizodi nyoso ti. Ndeko mwasi to komi na 2h40. Ndeko mwasi ake ya zwi mbeli na e. Akasi ya sebisa ki mbeli na e ki toko abongi si ango. Paska yebaki likambo oyo mbeli wane ko sala. Bandeko tangu mobali aza ya ko lala. Bini mwako ebi mibali tangu balalaka. Mibali mingi balalaka tolo likolo. Biso basi neto za mingi na babitidi ya bibaluka. Mais mi bali penza la plupart bazana na position moko so alali, omona lali na ye. A part basi de babaluka mingi. Bande konanga tangu mobali alali. Azo lota ka le pauvre nga nya lali na ye. Mwasi ayena mbeli. Bande konanga tali kote mususu te. Bozela na pia bino exemple. Tocha neti oye zambeli. Ba mama. Mwasi ayena mbeli.
asi a prepara ki mbeli. Mbeli wana, ezala ki lisusu mbeli te. Mbeli wana, ekoma ki na maboko ya satana. Tala nenge satana konti kati na mwasi. Nazo yebi sabino, natangu ya Adam e Eve. Mutwa bebi sa ki masole ezala ki nani, ezala ki mwasi. Pona nini, po nyoka kote la ki ye. Nyoka wana ezala ki nani, ezala ki Lucifer. Tangu la marena yebi sarabino, azola musabino, ba mama zwa maele. Ba mama zwa maele. Mwabali amoni ke likamwesili, me likamwesila kite. Po mwasi wana, Lucifer si akota ki na bomo ina ye. Serpa sa zwa ki kontrol ya vina ye. Bandeko, tangu blesa zolo ba ke la marena. Toyaka na ba porte na ba desert. Tanke yo yebi nzambe te. Osambe la kite. La marena tokota kanandaku. Tangu bleza za koloba. Toswaka kontroli ya ndaku. Ba mama. Eza lokuta te. Botala wezo sala malelo. Na kominote kongolezo. Mwa se azwi mbeli. Na ler nini. Na ba 2 heures et quelques. Na moma oyo blesa sazwa ki kontrol ya ndaku. Na moma oyo Lucifer sazwa ki kontrol. Lucifer azoze la arrache ame. Bandeko, muninga mwasi, esprit ya mabe kote liye. Paske na bomo inaye, distraction. Ndaku ezanga prière. Ndaku ezanga ndiembo wa nzambe. Na kata ndaku wana, ambiance na ambiance. He, na bimaki ye. Mwasi pepai, na ke moziki ye. He, na ke ibo ye. Ba mama, yango, bo situke li ba moziki ya wana poto. To situke le ngo. To situke li ba moziki. Mama, yango yo. O situke li ambiansi. Hein? E komi kada, libanda, libanda. Na bimi, na kei. Tala nenge bleza zo swa kontroli andaku na bino. Tala nenge bleza za kwa installe ba instrument na kati andaku. Ndaku ezali susu na bonzambete. Poso ki nzambaza laki na ndaku wana. Mwana mwasi wana lingaki ya boma mobali na ete. Poso ki sente esmeo za ki na kontroli andaku wana. Mwana mwasi wana lingaki ya simba mbelite. Poso ki sente esmeo za ki na kontroli ya bomo inabango. Makanisa mabeli nge kota na ndaku wana te. Blaze, ba koti na ndaku wana. Esprit demoniaque koti na ndaku wana. Satan azu esika kati na ndaku wana. Kontroli ya tenebre e koti. Tala nenge mwasi asimi mbeli. Apomi mobali na ye. Sanko banga. Azo tia. Azo tia. Azo boma. Abosa niete. Wana za mobali na ye. Abosa niete. Wana za tatabana na ye. Paske tenebre ezu esika. Na bomo ina ye. Ba mama, lo sambo na yo wapi yango. Ti mutwa simba mbeli. Paske tenebre su kontrol. Paske bleza su kontrol. Na bomo ya mwana mwasi wana. Nda kwezanga lo sambo. Nda kukaka miziki. Ocha ya kofi mabe. Ocha miziki ya fere mabe. Ocha ya fali mabe. Vina yo koma noka miziki. Toboyi miziki ta. Na lobaki. Distraction. Mukie. Bonzambe. Ebele. Bandeko. Muninga mwasi. Ache mobali mbeli. Mobali yo ya ye. Paseke. Loboko na ye. E koma ki na kontrol. Ya serpent. Paske makanisi na ye, e koma ki na kontrol ya tenebre. Ya mwana ba papa. Tanke boko lukaka bilongi anzambe te. Basi na bino, bako banda kobo maka bino. Ba papa, bolu ke longi na nzambe. Avo lala, ochema bolo wola se. Nzambe, tala mwasi nanga. Nzambe, zwa kontroli ya ndaku nanga. Nzambe, zwa kontroli ya bana, ya libota. Nzambako zwa kontroli.
Jamais ma canisa ma bé et koki kola na ndaku. Yo mobali, ozo swala na mwasi na yo, yo zela, na ko boma yo. Tant oza ko repete no ko wana. Yo zolo bango na kanda. Me blaze. Oyo, ya porte de la chapelle. Blaise ya ténèbre. Alobi la marena. Tant yo za ko kande la mwasi na yo. Biso to ye to sue sika. Tozwe sika. Maloba yo zoloba. Eko koki sama. Tanke osa na katia distraction. Tela nenge distraction. Eza kon mema mili mwa batu. Tela nenge distraction. E memi nde kon abiso jir na mabele. Lelon nde kon abiso aza na morgue. Paske distraction. Eza la ki na bon mori na bango. Me yon nde kon anga luke longi na nzambe. Ban nde kon anga ito luka priyere. Bande koto luka priyere. Tala ndenge lelo distraction zali ko boma. Distraction zali ko détruire. Bande konanga. Ti na point. O boma mobali a batu. O boma mobali na yo. O bomi mwana batu. O yebi combien. Pas yo tche na libota wana. O yebi combien. Pas yo koti si na baboti na ye. Nde konanga. Molimo ya mabeza ko sobisika na bomo inabino. Parce que ko sambele zate. Yango wana ba mama. Bo banda ko sambela ka. Ba papa. Bo longo la distraction. Lika mbumuke. Ko kana. Lika mbumuke. Yo zela na ko boma yo. Yo zela. Un jour na ko salo mabe. Mabe wana lelo. E boti mbuma. Mabe boti mbuma. Tant que Blaise a une porte, à mon prière exacte, Blaise a l'obé la marraine, tant que ton yaka, ton couti distraction, ton côté. La marraine a sorti ton côté, ton bandit qu'on détruire, ton bandit qu'on bébé ça. Mais ce qui prière est allé, ton monde a kabatouté. Ce qui l'onda qu'on a bien dans le sambo, bah mon a kate. Bande koto bande ko rendre. Ba soda ya ténèbre. Ba vergle. Na ko sambela. Na ko luke longi na nkolo. Ba mama. Yo ko sambela non ka dimanche. Ka dimanche yon na Bible. Aye na keo eglise. Eh alléluia. Me na boutou polala. O sambela al soute. Vina yo vandelika ki songi songi. Vina yo papo vandela masanga. Vina yon kaka na ba internet ka kiu. Otala ki oya leka ki alongoli bilaba ki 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 ki. Otali oya leki asali boe ki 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 ndekolanga. Yangon MC Bino. Miwari ya tenebre. Ezali ko luka batu. Bitala tala. Bitala tala. Yo linga akomona te. Yo linga akomona elamba ebenda na boe te. Miso so fungoli. Mukolo komona misu wane sika oe zotala. Oo tala lisusu te. Bande konanga. Blaise alobi la marena. La marena. Thérèse alaka na porte de la chapelle. La marena. Thérèse ala porte de la chapelle. Bande ko. Ya terrain. Na ko developa ango. Po eza somo. Ya terrain. Eza lourd na ko développer ango na ko développer ango mais lelo na zo développer pona nkufa ya ndeko la biso congolais na tali mwana mobala bato alali le pauvre ke hygiène akufi hygiène azana mwana mukie azana azaki na long fina liboso na ye mais tala lelo ko mwana mwasi asali. Pona nini koye banzambe te. Priya muke. Tala bande konanga indenge lelo nde kona biso alali. Nde kona biso lelo asana mabele. Yango yo mwana mwasyo yo. Yeba. Eloko yo sali mama. Oko peyango. Nzamba kola sheyo te. Nzamba kola. Ndengo sana omemi ngambo. Omemi ngambo. Ngambo yo memi. Olali si mutu na mabele.
Mutu oya kana maki akufa lelote. Yo tombi ya nzambe. Mama, oko tambola na vilo kola kayen. Oko suwaka kimiate. Paske yo bomi, osopi makila. Nyo sowana, pona kotali sabino, ba papa. Tamu bozo bala basi, bota la kapasi nini bogo bala. Kokola na mwasi na kitoko te, kola na mwasi na kolata te. Luka mwasi oya yebi nzambe. Luka mwasi oyo alenda na ba priyere. Po tamu mabeza koya boza kochama bolongo na se. Ngai lelo na sunga mobali na ngai akoma na bonzambe. Na sunga mobali na ngai sambe la kavan lala. Na sunga lelo mobali na ngai. Bandeko, na sala en de plus na vina ye. Ya losambo. Bongo yo mama, osala kanini na couple na yo. Yo papa, osala kanini na couple na yo. Ba papa, na ebisa kibino, fende lane ya ngoma kambo. Fin de l'année, eza somo. Ta ou la marena sa koloba. Ba mama bolandaka la marena. Bolandaka la marena. Fin de l'année, za makambu. 2018, eza nanu evandi. Nanu tokomi na 2018 ite. Mette la nenge tenebre, eza ko détruire. Ba nanzami na 2017. Ba ndeko eza bitumba. Ba zo linga batuba kota na 2018 ite. Me yo za kaka na loyenge. Yo kaka loyenge. Loyenge na weko me mayoti wapi. Loyenge o yo sa keko me mayoti wapi. Bande konanga. Tolu ke longi na nzambe. Video oyo bo partaje ya ngo. Bo partaje video oyo. E sa la en de plis pou la resove ba diya ba ninga. Ba mama bo sambe la ka. Ba mama bo lo mwana distraction. Ba mama botika ba buzoba ya koswana kwa kofina naka. Tala mokilio tozo kena ole leko mina suka. Tozo yeba lobby te lelo omwe to money me lobby. Ba papa bino ba tubo linga koswana kanaba sina banda. Oza kosala mwa sino mabe. Ozo tondisa mwa sina ba eni na motema. Oza kopesa mwa si pasi na motema. Tala konsekansi. Bon moni ba konsekansi. Yo lala ki, mais moi si wana lala ki te. Yo zui pongyo lali, mais moi si a lala ki te. Moi si a lala ki te po anini, po a si a prepara ki mkufa na yo. Yango wana bandeko mi bali. Bo ye baka nenga ko tambola na ba mabala. Bandeko mi bali, ye ba nenga ko sheri moi si na yo. Ki ndumba na libala e futa kama be. Lokuta na libala e futa rankufa. Ko swana, ko beta ka mwasi, ko maltrete mwasi, mwasi aza sanduku, abombaka, abombaka. Oye milera ko sanza, mandebolanga esuka anambeli. Tamwa ko sanza, esuka anankufa. Tamwa ko sanza, esuka kamabe, esitu soka yebi nzambe te. Mena mwasi wa yebi nzambe, akolobate, mobali nangayi lokola komi ko bongo anaboe. Tika tokumisa, tozomisa lokumu na nkolo. Me mwasu wa yebi nzambe te. Mwasu wa yebi nzambe te. Ako suki sona mbeli. Mwasu wa yebi nzambe te. Ako suki sona mkufa. Ya mwona ba papa. Bola muka, bolu kelongi ya nzambe. Bavia libanda, papa, tina moma oyo. Yotaka mtu anganda. Sina mama oyo, yotaka mutalibanda, oko bima, otiki mwasi na yo. Mwasi aloba lobate, oko misa mwasi no rido. Yaba ke mwasa zako bomba. Azako bomba, yotako lala. Me mwasi wana alalite. Soki nzamba zana ndaku na binote. Oyemi konsekansi nango, yango ba papa, boluka nzambe. Ba mama, boluka kimya na nzambe. Boko tisa kimia na banda kuna bino. Message la marena na zaraki na mwaya mwana. Je. Mami, balobi a nombre. Je la bouche ya la marena. Balobi partage. Babi fali ya la marena. Numéro 1. Oya lula la marena. A nombre. Partage video wane ko sauve ba vi. Tomoni le romans. Kila esopani li susu. Na communauté congolaise. Et ça fait mal, et ça la passe. Mande konanga. Ceux qui bino et ça la bino passe, t'es n'a pas passe.
parce que Congolais zande konanga. Ata Angolais azande konanga. Ata Congolais abraza zande konanga. Toza bisonyo so Africain. Il faut toluke longi na nzambi. Yo muto sala ka mwa sino mabe. Keba tango zolala. Soko lingi mabe kote la kabinote. Boluka nzambe na ndako. Boluka nzambe na ndako. Tango bozo koti sa nzambe na ndako. Bozo benga na benstrima ya blues. Bozo benga na satana na ndako. Yango wana na zope sa bino flash na lobi. Na koye la bino lisolo ya somo. Oyo blaze a lobi. La marena. Terrain. Oyo. Ya porte de la chapelle. Terrain. Balobi terrain wana. Nde makam. Terrain wana. Ate. Oye za somo. Oye za somo. Ti nzambe ya sala. Blaze a pia témoignage oyo. Eza somo. Eza somo bande konanga. Ba témoignage mususu. Na benga ki pasteur. A solo le ona pasteur. Pasteur a lobi la marena. Loko yo zamo panzi sango. Panza sango. Biso pe l'église. Tozo panza sango. Po Blaze. Obligé. Il faut tout bela. Li boso ya batu nyonso. Asa tout bela ki na miso nzambi. Il faut pas tout bela. Biso nyonso to limbi sa e. Po ba lobi. Terrain a porte de la chapelle. Et sa lingan soto malili. Na lobi te. Distraction na poto ezate. Bato balo baka tozangi bisika ako kende. Na prefere. Na vanda na sena nga ya imeble. Na somba ta jina nga na mela. Na zonga na ndaku nga. Pona baksa mikolo nga ebele na mukili. Tosuki bongo.